Na mukanda ya Exode 4 na verset 24 tina 26. Exode 4 verset 24 à 26. Nalinga eza kopima. Natangi makomi. Na nzela esika Moïse alalaki, Yawe aye epai na ye mpe alingi koboma ye. Bongo Sifora akamati libanga ya minu makasi, akati mwana na ye nzoto mpe asimbisi poso wana na nzoto oyo ya Moïse. Alobi, ya solo ozali mobali na ngai ya makila. Sima Yawe atiki ye, akei Sifora alobaki mobali ya makila pona ndenge akataki nzoto ya mwana na ye. Aleluya ba mama. Boza libre ba mama soko lingolo ba amene ofongoli etwali okangi pe mbala moko. Nzamba Israel azali malamu bien-aimé. Tozali kati na esika oyo pona louange pe adoration po ete nkolo na mapinga abongili masanjoli. Amen. Ba mama oyo ezali lisese to liloba na Nzambe na nzela ya Moïse. Melelo ezali Moïse te mutazotindama. Lelo ezali nde yo na ngai batindami. Batindami oyo tozali soki Nzambe azali kopesa biso musala, tozali kobanga batu. Batelemisa yo na eglize osambela, ozali kobanga batu. Batelemisa yo na lini osambela, ozali kobanga. Eske na kosambela malamu? Bien-aimé, Nzambe na biso soki atindi biso, esengeli totelemaka pona totindamaka. Na yango lelo temi na biso ezali ketika molimo mosanto atambusa yo nanga. Bien-aimé, esengeli tozala bayekoli tango nyonso. Eske tanke tozali kokota na lini butu pe na moi. Ba priere nyonso elekaka tokotaka pona tosambela. Eske ba mama tozali vema basambeli ya solo. Tozali kosambela Nzambe to tozali kosala masano pona bayeba kaka ke na 12h nazalaki na bondeli, na 5h na bondelaki, na 9h na bondelaki. Bien-aimé, ozali kotanga ba ere yo kotaka na lini. Eske ozali connecté na mokonji? Hallelujah. Awa Moïse toyebi yango ke Nzambe abandaki kokuta na fara na Moïse. Bien-aimé, balobi teke na Josué, balobi pe teke na Aaron, mazalaki kokuta na fara na Nzambe. Eloko moko biso tokoki koyeba tango Nzambe azali kotinda biso, esengeli tolobaka wi pe amen. Tozala batu oyo tokotelema na misala ya malamu, ya kotindama. Ndakisa ya likambo esalami siko na tongo. Muninga tango azali te oyo azali wana aza deja disponible pona kwepole ndeko oyo alingaki azala na programme. Pona kwepole ndeko oyo azui kokoso mpakasa bien-aimé. Na yango awa Moïse azalaki na Aaron. Mesije oyo na mukolo wana ezalaki pona Aaron te. Ezalaki esengelaki Moïse asala musala. Bien-aimé, soki tozongi na Exode 3, esika tokenda komona, haleluya, makomi ebandeli kuna, mitindu ebandeli kuna, ndenge nini Nzambe azalaki kotinda Moïse. Moïse azalaki kobanga Farao, bien-aimé. Bible ezali koloba na biso oyo azali kati na biso, azali makasi koleka oyo aza na mokili oyo. Ezali maloba ya apôtre Paul na mukanda ya Romain 8 na verset 1.
oyo aza kati na biso bien-aimé aleki oyo azali na kati na mokili oyo. Ata oyebi kosambela pembeni ya bato ebele te, nzambe wana soki otelemi na volonté, haleluya, nzambe apesaka makasi, nzambe apesaka maloba, nzambe apesaka nguya mpona okoka kotelema liboso ya bato ebele osala priere. Haleluya bamama. Esengeli mwana na nzambe ozala na nguya ya nzambe. Sa nguya na nzambe tokosala eloko moko te. Esengeli totelisa mitema na biso epai ya nzambe bien-aimé. Wana roi David na Psaume 139 na verset 23 à 24 alobi que sonde-moi l'Éternel. Veja o meu coração como que eu estou a andar. Veja os caminhos aonde que eu ando, Senhor. Purifica-me em todos os caminhos onde que eu andarei. Aleluia, bamama. Tala motema na ngai lolenge nini motema na ngai ezali. Tala ngai na banzela na ngai na tambola kalolenge nini ngai nazali. Moïse awa bien-aimé aboyaki kotinda manzambe azalaki na kobanga makasi. Mutu oyo azali na kati na Yesu abangaka moyini satana te. Mutu oyo azali na kati na Yesu abangaka banguna te. Mutu oyo azali kati na Yesu atambolaka na volonté ya nzambe, atalaka memi pa gauche à droite, atalaka liboso bien-aimé ba mama na Yesu. Apôtre Paul alobi yango. Nazali kati na Yesu, mutu moko ta kotia ngai musapi. Pwete oya simbanga azali makasi. Moïse azalaki na nguya na nzambe ezalaki kotambusa ye. Me Moïse de fois bo mutu ezalaki kosala bien-aimé. Yango na makomi ezali kolobake mutu azali kaka mutu. Mutu azali kaka mutu akotikala jamais nzambe. Moïse abosanaki kazalaki na nguya ya kote ya sango malamu bien-aimé. Azalaki na nguya ya kote ya sango malamu. Me Moïse de fois bandaki kobanga. Azoyeba teke ndenge nini akopusa na liboso ya Farao. Mokonzi na mapinga azali kotinda Moïse. Moïse alala na ye pongi. Alléluia ba mama. Keba mukolo moko bien-aimé ezali na bandeko ebele toyokaka kalalaki alamuki te akufi. Alalaki alamuki te akufi bien-aimé. Pongi ezali na lolenge ebele. Liwa ezali na lolenge ebele. Lolenge na lolenge me liwa ezali yango moko. Bien-aimé, baoyo bakufa pona kozanga kotinda manzambe bazali bana na nzambe ba mama na Yesu. Na tango tozali kokota na kati ya line, na tango tokendaka na beglize, na tango zali kokombo l'eglize, na tango zali kosala agape, esengeli toyeba tina nini nazo sala agape, agape oye lakisi nini, pona nini tozali kolia lisanga, pona nini nazo lamba biloko ya eglize, lamba biloko eglize po pambola ma bien-aimé, meko lamba biloko eglize to mirmire, ke o gaspiller mingi. Moïse awa zalaki ko mirmire, na pongi ya zalaki bien-aimé, mokonzi na mapinga yelaki Moïse, mukolo wana Moïse alingaki akufa na se ya pongi, me grâce ya mwasi na ye bien-aimé, tozali komona Abigail, haleluya, na de Samuel 25, mukolo wana mamari nkolo pambola yo, oyebaki kote ya biso pe kososolisa biso yango, haleluya, tomonaki Abigail, adefandaki Nabala bien-aimé, Nabala azalaki na pongi ya liwa, na pongi ya materiel, na pongi ya mokili oyo bien-aimé, mesengelaki, haleluya, mwasi na ya Abigail telema, me awa pe tozali komona
Botanga lecture bien verset 25. Sephora, alléluia. Akamata kilibanga bien aimé. Lolenga Braham asalaki. Akwanzaki mwana na ye. Azokisaki mwana na ye. Makila wane tangaki. Pona kotumba mbeka. Pona Moïse bien aimé. Pwete nzambe. Alléluia. Ndenge Bible zali koloba. Balevitiki babandaki kokata bilamba. Jobi akataki bilamba. Na pasi ya zalaki na yango. Me awa Sephora, mwasi ya Moïse, alokotaki libanga ya minu, azokisaki mwana na ye, yango anasikuwa ya zuaki makila ya mwana na ye, poso ya nzoto ya mwana na ye, abambaki yango na nzoto ya Moïse, pone lamusa Moïse bien aimé, de fois tango tozali kolala, toyebaka teke nini nakoki kosala, esengeli tolala pongi spirituele, esengeli tolala pongi tozala na bomoi bien aimé, tolala pongi ya kufate, me pongi na biso tango tolali, toyebana ke tokosekwa, toyebana ke tokobika. Moïse mukolo wana Sephora soki azalaki te, oya bengamaki mwasi na ye, azokisa mwana, apakola ye makila na makolo. Moïse jalingaki alamuka te. Haleluya. Elakisi ke Sephora afukamaki na se ya ekuluzu ya ngolu, pona kobikisa Moïse, pona kosuplike nzambe, aboma mobali na yete, aboma Moïse te, deva mibali na biso rolu na biso ezali nini. Haleluya ba mama. Nzamba azali na bomoi. Tolinga tozala na presence ya nzambe tango nyonso. Pongi mususu bien aimé ezolalisa biso, ezolongola biso na presence ya nzambe. Eza na pongi mususu tozali kolala, eza pongi ya materiele. Ozokanisa na kolamba nini na kolia nini. Tanke Matthieu 6 31 à 34 azali koloba, tokanisa oyo biso tokolia lobite. Moïse jakanisaki ke deva Farao, nzamba zalaki na nguya te bien aimé. Nzokande Farao, nzamba zalaki capable ya kolalisa ye pongi. Nyoso Farao zalaki kosala, ezalaki na mitindu ya nzambe. Soki recommandation ya nzambe zalaki te. Haleluya. Bana Israel bazala balingaki bazala libere na lumbangu. Me combien de fois nzambe abandaki kotia motema ya Farao makasi bien aimé. De fois tango mutu azali ndoki azali koboma, nzamba azali kotikila ye tango. Pwete mukolo moko nzamba récupérer ye. Pwete mukolo moko nzamba récupérer ye bien aimé. Pona yamba Yesu Masia. Pwete Bible lobi, haleluya. Nkolo alingaka liwa ya mutu na masumu te. Balinga mitondi ma présence ya Yesu. Tondi ma présence ya nzambe kati na biso. Toka babomoi na biso na satana te. Me mukolo na mukolo tobelela muinda na nzambe. Muinde koyeba kotambola na biso mikolo nyonso. Oye kutame na Psaume 19 na verset 5. Bible ezali koloba bien aimé. Tika muinda na nzambe ezala mahaleluya. Eyeba kotambusa makolo na biso. Éternel à Dieu, alléluia. Matthieu 5, 16, Bible 13, bien-aimé, Bible zali koloba, esengeli tozala muinda, na mungwa na muinda. Tozala mungwa oyo kopesa gu kitoko na biloko. Bien-aimé tolinga kolamba pondu, me pondu soki koki mungwa te, biloko ezalaka na tina te. Pona nini Jésus ayelaki biso muinda, me biso tolingi mulili. Yango wana tokamata mungwa na muinda, tofinika yango na se ya kantini bien aimé, pona tomona lokumu na nzambe te, pona tobikisama te, biso na bana na biso. Bien aimé mukolo na mukolo, esengeli kotombola nzambe. Molimo alakisa biso, mitema na biso lolenge ezali, mitema na biso esimbama na loboko na nzambe, tobatila mepai na ye, alobike ba oyo basimba mepai na ye, bako
kokweya ta mokolo moko te. Awa Moïse bien-aimé likolo ya incrédulité abandaki kolinga kotindama te, likolo ya kobanga Farao bien-aimé alingaki akufa na pongi. Na yango yo mpe lisusu na ngai kolinga te tokufa na pongi ya masumu, tokufa na pongi ya masumu te bien-aimé. Esengeli totombwana yo moko kitame nkolo na mapinga ayeba kotombola yo ndenge atombolaki Abrahame, ndenge atombolaki Abrahame na mboka ya Egypte. Farao amonaki munene na Nzambe. Na nzela ya Moïse Farao amonaki munene na Nzambe. Na nzela ya Joseph bien-aimé mwana oyo abuakamaki na libulu. Haleluya. Farao amonaki gloire na Nzambe. Ezalaki hasard te bien-aimé pona haleluya mobembo ya Abrahame oyo abengami tata ya mabote ebele ekenda kolekila na Egypte. Ezalaki na plan ya Nzambe. Molinga mitango Nzambe apesi yo mosala tela mosala wana. Haleluya. Tikake nguya na Nzambe eyeba kobatela mitema na biso, eyeba kobatela bomoi na biso. Mokolo na mokolo balingami totalela bele Nzambe. Haleluya. Bien sûr Moïse jazalaki na nguya na Nzambe. Nguya na Nzambe ezalaki kotambula na Moïse bien-aimé. Bebo mutu lisusu ezalaki na bomoi ya Moïse. Bomutu pe ezalaki kolanda ye. Balinga mitango mosusu nzoto elingaki kweisa biso na masumu, incrédulité memaka biso na lisumu. Me bien-aimé lelo makomi oyo ete ya biso. Peut-être nanu tokoma na point oyo te ya koyeba ke Moïse jo azalaki lisu ya Nzambe. Bible ezali koloba Nzambe abandaki kokutana na Moïse farafara. Tanke Nzambe alingaki alibere libota na ye, incrédulité ya Moïse bien-aimé epesaki Nzambe kanda. Alléluia. Yango mona kezali na mabote ebele toloba kaka mama wana kufila kaka bana mikolo, mama wana bana nyonso basili. Mutu ayebaka source ya vie ya mutu eza kaka Nzambe. Quelque part Nzambe atindaka yo oboyi. Yango wana nalobaka basali na Nzambe ba oyo bazali kosala musala na Nzambe na kosakana esengeli babanga Nzambe. Poete Nzambe azali instrument na biso ya kosakanila te. Tokomisa Nzambe lokole loko na biso ya kosakanila bien-aimé na mitindu ya Nzambe. Esengeli tanke Nzambe aponi yo na musala na yo. Esengeli otelema. Bien-aimé nasira tozwaka recommandation. Ozali na nzela motema ezotinda yo yemba. Oza na nzela motema ezotinda yo adore. Oza na nzela motema ezotinda yo kakotanga liloba na Nzambe. Tango mususu tomona kango ozali kozwa chapitre wane ezali ko interpréter yo na motema. Bien-aimé ata ozali na Bible te, ata na portable na yo Bible ezali te, kanga chapitre wana. Poete Nzambe tango apesaka makomi eyaka mbala moko. Aleluya, aleluya. Eyaka mbala moko. Me mutu azalaka kati na molimo na Nzambe. Liloba wane interpretaka ye tango azali kotambola, azali koyoka liloba na Nzambe, Nzambe apesi ye. Akenda kotala ezali koyatazanta na matoi. Ezali koyatazanta na matoi. Aleluya. Bible ezali koloba bana Israel tazanta Nzambe azalaki na bango me bazalaki mitema makasi. Bazalaki mitema makasi yango esengeli biso. Mukolo na mukolo tango tofukamaka tosengaka bolimbisi ya masumu na oyo bakoko na biso basalaka. Yango ana soki tokosengaka bolimbisi ya masumu te. Bible ezali koloba na biso batu ya Nzambe bao bandimaka Nzambe benediction na Abraham ezali tina milie mi bien-aimé. Me benediction ya batu ya mabe esuka na 4e. Hallelujah. Nzambe azali na bomoi bien-aimé asimba mitema na biso. Tozala na bolingo ya liloba ya Nzambe.
tozala na bolingo mpo na misala na nzambe, tomipesa na misala oyo nzambe azali kotinda biso, tozala mitema makasi te bien-aimé, tolembisa mitema na biso. Tango nzambe apesi yo tango ya kofukama, fukama. Tango nzambe apesi yo nzoto makasi yo gene. Tango nzambe apesi yo nzoto makasi yo pambola ye. Tango nyonso nzambe ata 2 minutes bien-aimé ya koremercie nzambe. Soki oremercie nzambe na ndenge ekoki, gloire emataka likolo. Tika ke nkolo na mapinga ayeba kopambola moko na moko. Tolinga tozala na présence ya nzambe. Sa présence ya nzambe tokolonga eloko te bien-aimé. Koyeba kosenga présence ya nzambe. Koyebisa nzambe ke nzambe atambusa biso. Bien-aimé na bomutu te, me na nzela ya molimo mosantu nde nkolo akoyeba kolongisa biso. Soki biso tolingi totambola na nzoto, nkolo akopermettre biso te tolonga. Na yango bien-aimé, Moïse oyo azalaki musapi ya nzambe, oyo azalaki lisu na nzambe, soki nzambe alingaki aboma ye, combien de fois biso bato tomona nanu nzambe te? Po ete Bible elobi ke mutu oyo akomona nzambe akokufa. Mutu oyo akomona nzambe akokufa bien-aimé. Memi na mukanda ya Isaïa 6, Bible elobi ke Isaïa abangaki po ete amonaki nzambe. Tika ke nzambe azali na bomoi, apambola biso na kosenga mama kisi atonda malongi. Gloire à l'Éternel. Alléluia.